Mpe Karine abandi kokumisa trop Tracy. Babiloko nyonso ozomona ke non, c'est comme si bwana shit ya kao kao eza te, kao ya te. Omoni eza bongo, kao ya te, babombe elarge kaka. Omaki kao eza te. Je dis que je reste positif, comprendre que Karine aza vraiment en danger. Bandeko na nga, Karine aza en danger. Mareke likambo yango vraiment, biso tozalaka wana mpona koyeba information na source. Tobengaki, tosalaki alerte, bamama ya poto, bato tout baza partout dans le monde bamonaki oyo Pegi Titan asalaki. Donc d'abord tokaki tozwa information précise mpe claire d'abord na poto. Fo koyeba yango, bapalais tout eyaka d'abord prende. Mais toyei kocomprendre yango, message oyo ekoya pamba te. Peut-être kozala kaka ke eza mwa prophétie mo, parce que Karine, na minute oyo, Karine aza na danger. Je pense que toyebi ndenge nini tolinga tosala. Place oyo tokomi wana, omonake no baza na baza bato baza auteur ya chute ya Karine, parce que so otali lelo Elengi ya Congo, tête d'affiche c'est Karine Mokonzi. Beaucoup de gens oyo basabona wana, c'était grâce bandaki kolanda Karine Mokonzi. Preuve année, Tracy Mbelenga a fait de l'argent, c'est derrière Karine, parce que mutu mo azali na site te, ye azalaka na bamike Lokamba, azalaka na nini wana. Est ce que amonaki non ke non différence esali site na ye? Pourquoi alingaki acible? Parce que azalaki na kati. Parce que so otali ma site ya Grâce Mbisi oyo, ntango Tracy Mbelenga aomonte, ezali parmi basite banotelema makasi na mikili. Bacréele kaka Karine, parce que nga nayebi mobali ya Cynthia Wadol très bien, azaka mwindu lokola nga. Siko babebisela bamarché, moto amema Cynthia Wadol eza mobali na ye, moto asala abimisa bambongo. Sikoyo babebisa vie na ye ndeni. Yango akangami na Turquie, mobali akobende lisusu te mpona faire sida. Eza question ya bongo te, parce que mobali wana ti azalaki déjà na confiance kolongola Cynthia Wadol awa ti akokoma kuna, seka azalaki na confiance. Yo vandi, bayebi so mwasi na wana ozala nayaka na sida, mpe ye mobali aza na mboka moko befa bende, oza na Turquie, yo osala ngo. Papa, moto asida ayebanaka te. Ndenge Cynthia Wadol, ndenge azala bo, Cynthia Wadol aza na sida, badetail. Mais Tracy Mbelenga, etant que ndenge bafanda na Karine, ndenge bazala na ye, c'est trahison, parce que Karine, elle est malmenée. Karine, elle est traumatisée de ce problème, na baproblème oyo ezolekana. Toujours, toujours baémission. Mama ya Karine, voice ya mama ya Karine mpe en plus botyango wapi na Elengi ya Congo? Est ce que Tracy Mbelenga, ndenge afanda na Karine, ayebaki tantine wana? Ayebaki tantine wana grâce à Karine. Mais lelo eza, c'est comme si bozosala campagne ya déstabilisation ya Karine. Monde entier botalelanga Congo Température ya mama Rosette la Fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Bonjour Peggy Titan. Ouais, bonjour Congo Température, bonjour Shadrach Discoret, Babi, Milora ya caméra cachée, ça vraiment mikolo. Un grand merci na bato tout baolandanga partout dans le monde. Merci beaucoup à maman Rosette La Fleur d'Ambo, parce que maman Rosette, à maman Moro au lelo, Abino Peggy Titan, kotika te, zala toujours na position na haut. Napesi merci na Claire Boubou, la mignon garçon de Paris, le véritable, le baby face Igor Mintu Motema, Denis Fabiano na bosanité, Richi Kapinda depuis France, R9. Bato nyonso vraiment bolandaka mikolo système ya caméra cachée avec Shadrach Discoret, Peggy Titan, toujours là face aux ennemis na mikara un peu yaro bango vraiment ni toloba kaka la vérité des urnes. Merci ya Oyambanga encore une fois de plus na plateau na oyo ya Congo Température oyo vraiment nazozala très à l'aise mpona koloba oyo nga nazala ngo. Rapidement, tokende actualité. Lobi tozalaki na yo, babengi, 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 babengi Titan, Karine aza attaqué, Karine aza menacé. Abandi osala directement lobi na 5e vitesse, subitement atangi nkombo ya mobali ya Marie Bongola direct, ekati epesi panique. Babenga numéro wana boye, rien. Tosala boye, rien. Tomeki tocontacte, donc téléphone olobi ezalaki surchargé, saturé na bapele. Nayebi te ezalaki nao nini. Explique nao biso na bien tocomprendre. Makambo yango eleka elobi. D'abord, nga Peggy Titan na vrai, ya omoni plus mikolo na komi vraiment en communication partout dans le monde. Tant mamwani salamaki salamaki na 5e vitesse, je pense que Karine annonce à la live et dans la bateau pe ba maman tozala na bango, lokola ba maman Eugénie Kasai, o vraiment ba maman ba la raté toujours na maman Karine, ba groupe à soutien Karine Mokonzi, biso tout, même nga Peggy Titan na lalaki même retard. Parce que tongai to confirmer vraiment information to bengi ba Jazz Kavulu, to bengi ba tout parce que likambo vraiment to to comprendre que Karine aza vraiment en danger. Ba ndeko na nga Karine aza en danger, malgré que likambo ngo vraiment biso tozalaka pona koyeba information na source. To bengaki to salaki alerte ba mama ya poto ba tout tout baza partout dans le monde ba monaki o Peggy Titan salaki. Donc d'abord tongaki tozwa information précise pe claire. D'abord na poto faut koyeba ngo ba palais tout era d'abord brindé. Mais tu comprendre ngo message oyo koya pamba te peut-être ko zalaka ke eza moi prophétie mo parce que Karine na minute oyo Karine aza en danger. Je pense que toyebi ndenge nini tolinga tosala. Mais bato nyonso bayokaki information na lobi oyo elezaki bango, oyo esalaki bango pasi, vraiment tolingaki vraiment to protéger kaka Karine. Donc eloko esalama ye nango te. So bomoni nga Peggy Titan olelo na ye ko confirmer bino Karine Mokonzi est vraiment en forme. Aza wana parce que il y a beaucoup de moments, il y a beaucoup de gens au lelo bazali ko ko fortifier Karine pe même dans ma prière. Au moment qu'on a na poto, le tomoni le ba problème Karine aza nango, c'est comme si ekoti moi tricage. Il y a des gens au balimba kota, c'est comme si pour le ba malmener Karine, mais je pense que avec tous ces majorités, majorité à bateau non so balinga pe Karine, je pense que to telema yango, to telema. Nga d'abord naza fan à Karine te, mais naza confrère à Karine au lelo par rapport à Marambo, je sais un peu, il y a quoi ça bateau ba vérité, donc nazo contribuer par rapport à Marambo, donc je droit ya ya koloba nyonso na nango besoin surtout concernant notre consoeur Karine Mokonzi. J'ai bien parlé ça par rapport au tunaki nga affaire au kombo nanga batanga ke pas Juvenal. Oya wana nanu expliquer na biso na question na tuni kokima ngo te parce que so kimi ngo batebeli ba Hollanda yo bat ba Hollanda il faut éclaircir bato pour baza na précision ya information. Information d'abord, je pense que Karine endort ça live. Et bato batalaki page ya Karine Mokonzi avant nini information neya et ça 34 minutes Karine déjà a salaki et nini moko ekotaki na YouTube na ye a auto a publier yango puis abane ko sala ba live. D'abord de un bateau bazaki vraiment alerté ba meka un peu ezaka façon moi ya surveillance. Donc pour dire que non Karine Mokonzi ezaka moi loko moko boye bato pe bayoka ki bato balandelaki par rapport à ba live bayoka ki atanga ki kombo, c'était réellement, c'était vrai, mais loko mo ezalaki te. Je pense que Karine Mokonzi ye moko d'ici là ou bien lelo journée à lelo à cause la live pour na a expliquer ba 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 ba, ba fan na ye parce que ye moko pas azaki alerté bato ba ne ko benga ye bato ba ne ko ko tuna ye comment information toyoki. Mais je pense que Karine Mokonzi pour na kolobaki elle est en danger parce que likambo déjà elekisa biso déjà et fongolisa biso déjà misu. Tu comprends? Donc to linga pourquoi congolais a monté à ma B discorette? Congolais a jaloux. L'autre mona bake bakomi ko track ko trafiquer batu misusu. Nga ba trafiquer nga. To koma malembe. To ya malembe non, to koma malembe. Omoni mikolo bat ba Orlando mingi. Ozana ba question moza précise. Omoni lobi ke ah biso nzo bongo lelo so bazona bat ba omona ke na Congo température za mambo Karine. Et ça justement façon mon gars Peggy Titan tellement je travaille ici n'a préféré toujours un espace pour tout ça analyse sur le net na marambo oeza oezo les canaux en réel et surtout Karine aza baoba o ayebani o biso pe Peggy Titan tout ça bateau pe nini pourquoi pas aussi l'analyse nango. C'est pour cela que je parle que de vérité. Or mon nga mukala, or mon nga boy, mais boyebi que Peggy Titan par rapport à l'émission on a salaka. Déjà na rolo baté na likolo parce que bato so benga nga inventaire, na inventaire te. On est là seulement pour défendre, pour na oyebisa bato ke non, toko défendre likamo jusqu'au bout. Donc ya on lingara ke lelo ozala clair. Otuna nga ba question nyonso nga na ko répondre yo sans problème. Lelo za clair. Comment na so totene elengi ya Congo o Karine sali trop pour elengi ya Congo. Soki lelo yo bana ba 100 000 et quelques abonnés wana. Soki lelo Tracy Mbelenga baza lelo likolo, c'est parce que Karine Mokonzi a poussé. Acha be fort ne lenga Congo. Karine Mokonzi abakisa trop ne lenga Congo. Mais lelo komona na ba émission na bango ba sala ba campagne. Bazo pesa bango mo po ba émission ba sala wana eza bena ba émission moko boye, ba lesi bango. Komona ndeko ne Juvenal Koyamba, Marie Bongola. Alo ba biloko bongo ta yo mona lenga Congo. Place au Karine apesi vie. Po sans Karine lenga Congo tonga to mona lelo ba bonné ba nango te hein. Ozo comprendre? C'est Karine Mokonzi Asali bango lelo bazala likolo. Mais kosali ba émission ya ba campagne. Ntango omona wana babiloko wana nanu esalo ndenge nini? D'abord trahison eza eloko moko existaka, pourquoi pas? Pourquoi mundele atia mot trahison? Moni mutu mosusu okozala na ye oseki ne pendant beaucoup des années, plus tard mpo komona ke akosala yo mpe eloko moko. Mais pour dire que Tracy Mbelenga, Tracy Mbelenga ndenge aza wana, anosala na Grâce Mbisi ti. Est-ce que ntango atali site na ye, atala rentabilité, reconnaissance wana, ozomona ke bango tu bakoma ozala malmené. Boyota komona dernièrement na makambo ya héritier, déjà Tracy Mbelenga déjà bande kolakisa déjà face na ye. Karine, c'est sa sœur. So omoni lelo baza na poto, c'est grâce à Karine. So omoni keno Karine lelo ti akendaki, alingaki keno akende poto mpona se séparer en amiable. Mais lelo bapesi baiser de lelo bapesi baiser de Judas. Ouais, faut bapesa- Batrahir ye, Déjà baiser- baosala ye bacampagne. Baiser de Judas ya Karine ezalaki d'abord ntango azalaki déjà dans na Kine. Bana kosala yango te parce que baprofita trop derrière Karine. Bakomprendre que Karine akomaki comprendre ke soki abimi boye aosala nini na YouTube na ye. Mais je pense pas, nga naza wana te mpona koloba badétail. Mais Tracy Mbelenga, étant que ndenge bafanda na Karine, ndenge bazala na ye, c'est trahison parce que Karine, elle est malmenée. Karine, elle est traumatisée de ses problèmes, na baproblème oyo ezolekana. Toujours, toujours baémission. Baye kotia mama ya Karine, voice ya mama ya Karine mpe en plus botiango wapi? Na Elengi ya Congo. Est ce que Tracy Mbelenga, ndenge afanda na Karine, ayebaki tantine wana? Ayebaki tantine wana grâce à Karine. Mais lelo eza, c'est comme si bozosala campagne ya déstabilisation ya Karine. Eza trahison. Eza trahison totale, plus que même le mot trahison. Na place oyo tokomi wana. Omona keno baza na baza bato baza auteur ya shit ya Karine, parce que so otali lelo Elengi ya Congo, tête d'affiche, c'est Karine Mokonzi. Beaucoup de gens oyo basabona wana, c'était grâce bande kolanda Karine Mokonzi. Preuve année, Tracy Mbelenga a fait de l'argent, c'est derrière Karine, parce que mutu mo azali na site te, ye azalaka na bamike Lokamba, azalaka na nini wana. Est ce que amonaki non différence asali site na ye? Pourquoi alingaki acible? Parce que azalaki na kati. Parce que so otali ma site ya Grâce Mbisi oyo, ntango Tracy Mbelenga aomonte, ezali parmi basite banda otelema makasi na mikili, na bakongo mikili. Mais ntango ayosala eloko na ye, ayebaki stratégie, ayebaki non, moto aza na makambo. Elle a trouvé Karine, mpe Karine abandi kokumisa trop Tracy. Babiloko nyonso ozomonaki non, c'est comme si bwana shit ya kao. Kao eza te, kao ya te. Omoni eza bongo, kao ya te. Babombe elarge kaka, omaki kao eza te. Je dis que je reste positif. Merci beaucoup na bato nyonso bobenganga, boloba na nga ke non, Pegi Titan boye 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 boye, bango baofinga nga. Je suis là seulement mpona kopesa bino bamerci. Mais boyeba yango ya kotala ke non, lelo ndeko na bino congolaise, bino bokomi auteur de shit ya kao. Pourquoi congolais yango na obengaka na bike toa capital ya jalousie? Lelo tokomomona bato bakomola changer langage, babiri bakomo changer langage. Tolobaki towana besoin vérité des urnes. Bato bazopesaka mbongo oyo bazofinancie ke badéstabiliser Karine na internet. Nayebisa Shadak Disored, loba tozwa bakao. Me ngaka peki tisa so nazali, yeba yango, on va commencer à faire réfléchir des gens. Ba cher internaute va comprendre. Toboyi te, nul n'est parfaite, on dit ça en français. Même bato lelo baoni malmené Karine, baza na badéfaut na bango mosusu ya makasi. Mutu moko te azanga défaut. Eza moto aza prêtre, mutu tu asalaka baerreur, mpe mutu tu asumukaka. Mais lelo oyo ya Karine, tokomona yango ekomi complot. Mais ce complot là, tolobi yango déjà qu'avec Dieu nous vaincrons, parce que de gens oyo lelo bazosoutenir mpe Karine, même pas na visuel boye, oyo lelo baomona ke non, cette affaire eza quelque chose que tantine na biso Miriam bakosola mpe na Karine. Mais je dis, mon frère, yango ozomona yango ozomona mutu so bazosala campagne ya déstabilisation, baolinga. Baolinga malembe titan. Tokokóma no na affaire ya Cynthia Wadon. Makambo oyo nyonso oyo ezolobama, oyo elobama kala, yango nalobaka Karine ayebi sans sa pardon, hein. Ebele bayebi sans sa pardon te, ebele baozongisa, ebele baza contre Karine parce que baosentir omoi na vie oyo so bamona mutu oza façon, oza ya ndenge na yo mosusu, étoile baetufaka yango te. Nga na kozala nga contre Karine te, c'est ma sœur. So Karine aa na ligne oyo, soki c'est pour encourager, on va encourager. So eza pour koencourager te, na koencourager te. Neti ngai, eloko ngai nazo décourager Karine e nazolinga te Karine asala yango, voice ya mama bakarine bokoti na makambo ya buzoba. Mama asambelaka un jour oyo bofanda ensemble na famille, yo kobimisa voice na ye, toutes ces choses là. Eza mpe Karine mpe ntango azali na kati ya ndako ya, ya tantine na biso wana, mobali ne mpe peut-être mpe anda oloba Karine mpe aza na bavoice, akosala yango te. Bozomona ke bozosala vice versa. Bato baza na kati ya complot oyo, mais bayeba yango. Discoret, makambo oyo esukaka te. Vérité désir ne kobima, omona internet okaka nde tokende boye. Mais bokomi tokomi comprendre ke bato tout baza jaloux. La jalousie ekoti parce que tantine na biso omona kosala kosala émission, mwasi libala azalaka na ndako na ye, elle est devenue quoi? Akomi célèbre, akomi na kati ya célébrité. Soki akomi na kati ya célébrité, donc il faut reconnaître que c'est Karine Mokonzi qui l'a fait connu na bato. Lelo ti baolanda ye, bacomprendre ke baa na problème, bakoboma moto wana te. Na mobali na ye akoti makambo oyo. Bafandi basololi, c'est la famille. Mobali na ye akoti makambo oyo. Internet, Mobali na ye mpe akoti makambo oyo, komenacer Karine. Hein? Komenacer Karine, kotina ye bapela bamenace, bamessage ya bamenace, nayebi te. Mpe giti tata kutu yango boli bonuire motu, bosalire motu, bosali bacampagne na bino ya ndenge tu. Banda bobandaki, banda babandaki, do bazocréer ka babranche. Lelo babendi Juvenal, lobi wana tozalaki kuna, tomonaki bajanvier, babiri, Jael. Lelo su babendi Juvenal, tokóma na point sita wadol malembe malembe, baokende kaka. Karine ngo akweya kaka te, po tokóma na point neti yango akweya. Merci beaucoup. Karine akoya ndeni? Ntango omoni lelo bajanvier na babiri bachange langage, bayaki na kan nini? Makambo ya Héritier ezali na kan nini? Ozomonake makambo oyo tu, Nzambe mpe azobongola yango, parce que lelo nga natali René Abiri akomi ochange langage mpo na Karine. Ozo comprendre? Mpo omonake likambo oyo, cette affaire eza na bamama, bato bafandeli yango mpe, parce que makambo ekoti spiritualité, ekoti makambo ya finance mpo ya kodéstabiliser bato. Mais Nzambe aza ya likolo oyo azotala bamama mikolo kutu bas'intéresse nango te, mais balingaka Karine, basoutenir ye même financièrement te, mais so basoutenir ye spirituellement, babondeli mabolongo na bango, parce que biso toza na Kinshasa, omaki bato bafanda na Poto, bana baréalité traumatisme, bango batraumatise Karine, bakweyisa Karine. Mais Karine akokwea te, akokwea te. Mwana mongala wana akokwea te. Tita, lelo mpena tovandi boye, ndenge ozana mpiaka boye, ekiri wana oyo baolinga badéstabiliser Karine, batielo 1000 euro. Titan, zwa yo nde oza boye, otrahi biso te. Nalakisa bavoice, nalakisa bani batielinga moko. Combien de fois, combien de fois batielinga moko? Tokeno malembe. Tita, nde oza piaka boye, 1000 euro. Nauti kolakisa yo na émission précédente, nalakisaki yo nini? C'était d'abord 500 euros, ça a commencé à 500 euros, ça arrivait 800 euros, jusque là on est en train de me proposer 2000 euros plus voyage à Turquie. Mais le problème, c'est quoi? Je dis, je reste positif. Quand Peggy Titan vient parler ces choses, parce que je la soutiens. C'est ma consoeur. Ces problèmes, c'est et comme problème morobo et comme général. Oh, parce que bato, bah, la biso, bah, on a pas problème. En gros, il y a comme des actualités, on n'a pas besoin de parler tout cela. Tout a besoin de le comme il y a internet, ceux qui battent pour la bataille, il faut un dossier à Karine. Makambo ezosalema, ezosalemaka, bandeko na biso bazokufa, pourquoi pas tokosala yango te? Mais bato to bazofocaliser na likambo, ça veut dire que aza majorité aimé. Bato bayo comprendre ke jalousie ekoti na kati. Yobi bato combien bazoproposer, mais je ne le ferai pas. Je préfère bien être comme ça, comme je suis, et nazala corrompu, nasala moto mo mabe à cause de l'argent, ndenge bamusicien ya Héritier Watanabe basali. Nga na trahison te. Je reste positif. Karine, c'est ma sœur. Karine connaît ma famille, je connais aussi sa famille aussi. Donc on se connaît, on se connaît, on a un peu toza nini ya bongo. Tellement moi je suis aujourd'hui chroniqueur, je dis que Karine Mokonzi a été notre baoba. J'ai bien parlé. So nazoloba vérité, eza mabe? So nazo reconnaître, eza mabe? Parce que makambo moto eza na actualité, qui va expliquer ça? Bato ebele balobaka Peki Titan azodiembela, mais vous avez compris que basali émission oyo lelo ezotelema, Juvenal na Marie Bongola. J'ai été parmi des gens oh, ozo comprendre que aujourd'hui je peux parler de l'histoire. Quand je parle de l'histoire, parce que je connais l'histoire. Est-ce que comment je parle comme ça, j'en vais pas s'exprimer comme ça devant des gens pour parler la vérité? Je n'ai jamais connu du mal de Karine, tandis que Geno Karine aza fille moko boye oyo aza social, oyo azalaki modèle à part caméra. Si je le dis aujourd'hui, nakomi mukala na ye, nakomi porte-parole na ye. J'ai été à l'équipe nationale, j'ai été parmi des chroniqueurs musicaux, de chroniqueurs, de présentateurs influents de l'équipe nationale. C'était moi, tout le monde connaît. Jael Show m'a appelé intelligent. Mais pourquoi aujourd'hui nalingi na réassembler bato, nalobaki Jael Show, soutient ta sœur? Ces problèmes Oyo ezokota financièrement. Pourquoi Leketchou reste positif comme moi? Botala mpe tout autour. Est ce que Karine a été toujours déstabilisée na bato nyonso baza na kati ya équipe nationale? Lelo ozomona ba janvier, omoni balobi tout se paye ici bas. Babiri ba changer langage. C'est héritier Watanabe a dit atali grandeur à Karine. Karine aza aimé. Moto akokolinga yo à travers Karine. Moto so aza na don na ye. Ntango baodécouvrir mpe biso, badécouvrir mpe baqualité na biso na bacomportement na biso. Si je dis aujourd'hui, pourquoi des gens me disent oh non boye naza mokala ya Karine te? Vous voilà maintenant, voilà nde makambo ekomi déclenché. La maman de Karine, c'est pas bien, c'est pas bien. Eza eloko oyo ekoki kosila mpe calme, mais bato nde molimo mabe, envoûtement, jalousie ya moto oyemema makambo. Mais makambo, je dis ça devant les chers, chers téléspectateurs oyo baolanda nga, on va vaincre, tokolonga yango. Je pense que bato bakocomprendre place outi na bitumba oyo ti tokokoma oyo amona mabe. Je suis là pas pour détruire, pour diviser Karine et Jaël, parce que bato ebele baoloba. Mais je dis par rapport à trahison, aujourd'hui Karine, tomoni même bake lisusu koutiliser Cynthia Wadol. Ça veut dire l'affaire de Karine. Tokomi na point yango, tokomi na point yango na Elengi ya Congo toujours voice. Wadol alobi, nayebi te kolobela. Wadol alobi eleli wana esati osanti pene ke bapesi ye la sala voice, loba boye, loba boye, loba boye, loba boye, loba boye. Mama wana eza mama esi eleka. Pourquoi kaka lelo boyo miso mpe botyango na Elengi ya Congo, bovandi na bosalango baanalyse? Wadol na Karine baya basere, bavanda, baza famille. Akoki kotindeli voice wana te to abengi asola na ye par rapport ya bamakambo wana. Kaka lelo osanti moto oloba moto so deja bapesi yo eloko wana, intérêt to mosusu bapesi yo eloko, loba boye, loba boye, loba boye, loba boye, loba boye, loba boye mpo badéstabiliser Karine. Ngai nayokaki yango, esalinga mpasi. Wadol akoki kokende yango bongo te tant que baki bandeko, tant que baki basœur, famille, équipe nationale. Par rapport le biso toyebi Cynthia Wadol, c'est grâce à Karine Mokonzi, il faut qu'on se le dise. Mais lelo trahison ekoti ntina Wadol po aza na Turquie, aza na souffrance, totindelo mbongo oya po oya okota affaire yango. Ntango oyokaki yango, ozwaki yango ndenge? D'abord, Shadrach Iscariot, merci pour la question, parce que yo omipesi réponse. Omipesi réponse, pourquoi? Parce que tant ozomona ke lelo Cynthia Wadol, ba Cynthia Wadol tout ozomona ke ba koti na kati ya BRG. Ya wana alobaki nga na otikala positif. Na otikala positif parce que Cynthia Wadol na Karine, je pense pas que makambo oyo ekosoloma mpe privé. Mais pourquoi yo moko oyo moto otuni nga question olobi ke makambo déjà ekoti affaire ya trahison ekoti? C'est comme si baotina motu mbongo. Cynthia Wadol azosouffrir place azali mpo na kota poto, il faut déstabiliser kaka Karine. Bato bakocomprendre ke na kati ya internet oyo mpo na makambo batala yo mpo na makambo na minute oyo, il faut déstabiliser kaka Karine, oloba kombo Karine, parce que Karine balingaka ke Karine abima mabe jusqu'au bout. Est ce que ocomprendre ke te ndeko na biso Cynthia Wadol eza erreur? Affaire sida ya Wadol. Ebimaka déjà, asalaka silence, bato baloba yango. Mais pourquoi nalobi ebebiseli bamarché, bamibali ne baboyi ye par rapport ya affaire sida, hein? Na biso na abimisa nkombo ya affaire sida ya makambo wana, yo momipesa réponse. Na abimisa affaire yango ke soki azalaka mobali ya sida, bato babimisa yango ezali bato bazalaki barival ya Karine, bamanike nde moto baloba yango, eza Karine te. Balobi Karine atonga ye na Paris mpo bamama mo atanga etanga bakombo wana boye, atambwisa kombo na ye, abebisa réputation na ye par rapport ya carte ag. Tozala mpe quand même bato. Est ce que atongi, atonga ye? Est ce que aye koloba yango na caméra? Ozomonake makambo oyo tozaka batricage, balinga bacréele kaka Karine, parce que nga nayebi mobali ya Cynthia Wadol très bien, azaka mwindu lokola nga. Soki babebisele bamarché, moto amema Cynthia Wadol eza mobali na ye, moto asala abimisa bambongo. Soki babebisa vie na ye, nde nini? Yango akangami na Turquie, mobali akoki kobende susu te mpo na affaire sida. Eza question ya bongo te, parce que mobali wana ti azalaki déjà na confiance kolongola Cynthia Wadol awa tika kokóma kuna, seka azalaki na confiance. Yo vandi, bayebi so mwasi na wana ozala nera na sida. Est-ce eloko nini? Mpe ye mobali aza na mboka moko boye, fo abende oza na Turquie, yo osala ngo. Papa, moto ya sida ayebanaka ti ndenge Cynthia Wadol, ndenge azala bon, Cynthia Wadol aza na sida, ozomona? Po oyebanaka. Ozomona. Okozala mpe na moto, bayebi so moto azala nango, tali état de santé na ye mpe tokos. Eza nde nini? Bato bazozongisa Cynthia Wadol na le passé, tandis que so azalaki na mobali moko, azolobaki bapesa ye mobali moko ya tricage. Mais Cynthia Wadol, makambo oyo nyonso baobimisa oyo eza makambo ya kala, eza makambo esi elobama. Cynthia Wadol azalaki d'abord na silence. Ete mama accident ebimaki lelo, otaki obima déjà d'abord na mama Héritier na Karine. Lelo yo mo olobi nini? Olobi ke ezomonana make Cynthia Wadol makambo azoloba akokoka kutu te, onde baoforce ye. Donc ça veut dire balaki ye quelque chose, bayebi te ke tokosala boye ka ndenge yo mo olobi ke okende poto mpo déstabiliser Karine, parce que nayebi ke non, privé ya Karine eza pe ye Cynthia Wadol plus que star na bagele bayaki baprivé. Soki otango na bandeki koloba mambo ya hypocrisie na ya trahison na ya bato bazalaki na Karine, oyo bandeki ondie banda olandaka ya miel, lelo bakomi oregretter. Pourquoi baregretter? Ozomona te keno bato mosusu basilingala, basilingala. Karine aozala kaka au sommet. Sere na biso Cynthia Wadol, toyebi ke ngai nakozala trahi par nako kotrahir moto mpona mbongo te. Yango napesi yo kaka bamontant, trois montant oyo lelo. Mais moto aza nini na besoin ya kosunga nga, osunga nga simplement. Mais mpona na mambo ya Karine, mpona basala nini, bacorrompre nga, donc je le ferai pas, je le ferai pas. Je reste positif. Vaut mieux nalala nzala ke na kotrahir na makambo, parce que lelo nayebi ke un jour aussi étant ke naosalaka boye, parce que bato ebele baomoloba fort, hein. Petit titan, yo boye, yo boye, mais makanisi ya bato ya mokili eza makanisi ya Nzambe te. Avec Dieu, nous vaincrons. Lelo oyo, lobi nazalaki na René Abiri. René Abiri, natuni: "Oh, mais yo, guerre yango oyo ozokota yango susu te?" Nene okota nanga su guerre yango te, parce que nomomona ekomi bafutilité. Baotindela biso ba 100 euro, tokabula na Janvier 50 50. Janvier oya boye, aprofitaka nga na finga, na finga, na finga. Toliani kaka ba 100 euro wana, kaka ba 100 dollar wana, tokabula ba 50 50. Na ti wapi? Noni mwa fi ya bato likolo ya ba 100 dollar wana baotinda tofingaka, ozo comprendre? Donc kofinga oyo tu babandaki kofinga, babanda oganika ba 50 50. Nayebi te, Marie Bongola alingi amema makambo oyo ti wapi. Mais eza, omoni, lelo na yebisa yo ke moto akota aza mabe, sukasuka abongolaka motema. Moto akozalaka baopousse, tomona yango, même bacriminel batindaka bango, mais jour moko omona bakokanga bango. Ngai na nda omona, parce que vie ya bandeko na biso par rapport ndenge bazalaki na Karine, nde babandaki kokane mwa bato boye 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 boye, na par rapport lelo bakoti na déstabilisation. Janvier akomi kosouffrir, oyebi yango. Ngai na bandaki koloba ni vérité yaka maleme maleme, etina escalier ekwei. Omoni ngai, malgré que j'étais pas l'équipe nationale, mais tosala mosala oyo toyamba mpe bainvité. Mama Rosette la fleur d'amour apesaka biso oyo ekoki na biso. Donc pour dire que non, pour déstabiliser mutu, yeba yango, soki mutu wana aza plus de chance que yo olingi odéstabiliser, yeba ke yo okoya kaka. Lelo preuve en est, bana mai bakomo changer langage. Tant de bandeki koloba yango, mon frère, toboyi te. Eh, bana mai te. Janvier aza toujours attitude. Attitude ani? Attitude wana yango kaka. Janvier azosouffrir. Attitude ani? Parce que ntango déjà baavoué, déjà babi, il faut avouer et à moitié pardonner. Ntango René Abir azoloba na yo déjà ke tobandeki kaka kozwa combien, ba 100 dollars, tokaboli biso mbale mpona kaka todéstabiliser. Banda otindela bango 100 euro, bakaboli 50 euro, 50 euro. Yebisanga sikoyo, ozomona ke eyaka na baintervalle ya tantôt plutôt. Sikoyo ça veut dire quoi? C'est la vérité. Ça veut dire bana mai bamoni bako se retrouver te, parce que ti sikoyo baaka avenda, parce que ti sikoyo omona kaka ke sens ya vie na bango te. Ngai si nalobi yango, mikolo bababenga nga okasol vuluzi, omeka osimba te, parce que tomona déjà bato baaigle, tomona ke bato oyo moto azalaka mabe, moto azalaka bien, tokozala malmené te. Nga na ese bandeko na nga, malgré tout to na référence. Kaka nde bakomo menace, menace na bapele, olongwe place banda ofutela problème, bamenace na mabutu, kokalo na banzela, okomi deya kocéder, okocéder ti okóma na po kocéder. Yo ozokotela fi wana kaka ekiri wana ya kuna, batindi bato ti abalandela yo, océder te. Akocéder te. Mama Bijou Kambala noir, babengaki nani, diamant noir. Mama Bijou Kambala, diamant noir, motema na tie nini, la femme de son homme, napesi ye mbote bisika azali. Omoni kocéder, omoni biso toya bato, toa na esprit, toa na moral. Mama Bijou Kambala. Mama Bijou Kambala, diamant noir. Je te salue à passer. Fils pembe ya misiki mosa moluba mamo. Mama Bijou Kambala, Mama Bijou Kambala, Mama Bijou Kambala, mwasa mwindo, eh? Te, mosa pembe. Mwasa pembe. Ya muluba, mamu muluba. Mwasi namoni bongo, seki namoni mama Regi Kapinda R9 na Igor Mitu, motema Denis Fabiano. Tobosani te mama Eugénie Kasai, la mama présidente. Soto Fabienne, ye babenge dragon, agence FDA. Donc dans CDT, j'ai des gens aujourd'hui qui me soutiennent, même pas financièrement, même pas physiquement. Je peux jamais relâcher, je suis un homme. Je reste positif. Si naza boye, je vais pas battre ba réalité, mais battre comprendre. Qu'est-ce qu'on veut? Ntango natangeli yo kombo bato wana basungaka nga te. Peut-être basungaka nga, peut-être c'est pas pour Karine. Ezaka pour mon boulot. Et ici, je travaille na Congo Température. Soki na travaille, moi pain quotidien na ozwa, na olia, na osomba mwa mafuta. Mais ozwa mbongo oyo eza ya mabe. Oyo nayebi ke mpona nakosala yango mpe un mois te. Nakoki mpe peut-être ko avancer nango te, ko évoluer nango te. Donc pour dire que je reste positif. Disco Red, je reste positif. Ba menacer, mais je reste positif jusqu'au bout. S'il faut parler à ta sœur Wadol devant caméra, eloko nini okoyebisa ye par rapport ya voice wana abimisaki tant que bazalaki ba sœur balai bami bayaki famille, eloko nini okoyebisa devant caméra par rapport ya dossier ya sida? Cynthia Wadol, wa sœur na nga nalingako mingi, yo mo oyebi ke Peggy Titan. Makambo il faut kolingaka ke vaut mieux prévenir que guérir. Ozo comprendre? Omoni suka ba Jael Show na internet, Karine a continuer kaka. Kozwa sort ya mabe te, Karine c'est ta sœur, luka Karine na privé. Babi oyo esi eleka, esi eleka. Nous vivons, to vivre présent. Omoni mobali oyo akolinga yo, oyo azala na posa na yo, alinga yo kaka. Kolanda te oyo boye boye par-ci par-là, mpona baluka boye no ba corrompre yo, mpona olobaka mpo obisa moninga no mabe. Babi le linge sale se lave en famille. Quand il y a un problème, tindela Karine voice na privé, c'est ta sœur. Omoni bato nyonso oyo Marie Bongola a corrompre, omoni suka na bango. Nga nazoyoka awa bazoyesanga makambo ya bire, bazoyesanga makambo ya janvier. Est-ce qu'on ndimaki ke bato mosusu bakoki kochanger langage? Ma sœur, soki etangama un jour kokoma kaka poto, okoma poto. Kolinga te bato bazwa batraumatize yo mpo na yo soki na otyeli yo mbongo osala boye te. Cynthia Wadol, tomona mpe bato mpe bakenda kuna ba Koweït, ba Congolaise, ba Congolais me bakufa te, baviva petit, bakoma ba esclave, mosusu bakoma koteka bango. Donc partout ozali, so oza mwana elaka olia ata lipa, o s'en sortir. Moto abongaka kaka na poto te. Kolanda te mpona bamemo elomo mpo ocréer buzz. Ozala déjà Cynthia Wadol, plus que star. Oyo Karine abengaka Karine sa sœur. Nayebi ke Karine mpa na ba faute na ye, yo mpona na ba erreur na yo, boyebani boya ba privé. Donc akota na liste. Ali analyste. Te aza na liste te. Aza na liste te. Donc oyo na ngai naloba na Cynthia Wadol, a réfléchir. Amonaki a comprendre ke banga ba déstabiliser Karine c'est ta sœur. Azala mpe traumatisé te parce que Karine Mokonzi akorépondre mpe Cynthia Wadol te par rapport ya bato toyo comprendre ke bato bakoti bakoteli makambo wana. Nasenga Tracy Mbelenga merci, Juvenal Kibala merci na bino. Baiser, merci na trahison. Baiser de Judas. Napesi bino merci. Dodidi asuka kopesa ata mobali no conseil te Karine. Ape conseil, bakotisa ba vie. Ata yo moko. Bino bangi bokota na campagne. Mais maman Rosette la fleur d'amour, merci beaucoup Congo Température nazo remplacer. Inédit en exclusivité, boza besoin ba boza besoin ba information, boza besoin no so boyeba actualité presse en ligne et surtout makambo eza na actualité. Na lobate parce que ba benga sanka. On va essayer un peu ya ko soutenir. Bango ba comment soutenir kuna, biso ba soutenir. Maman Rosette, cet espace a été confié na ngai Peggy Titan. À part analyse sur le net. Donc merci Nabino Nyoso. Partout dans le monde, Richie Kapina R9, je te dis un grand merci là où tu es. Clairement Boula, mignon garçon de Paris. Bijou Kamba, la diamant noir. Moi ça pembe. Igor Mintou, Motema Denis Fabiano. Si je vois na Irlande, namoni Otto Zenga Mambu. Triple nationalité, je dis bien triple nationalité, Otto Zenga Mambu. Babi véritable Irlandais. Quand na carte Irlande, na carte Irlande, Patrick Abilon Fouamba. Babi l'homme qui se respecte. Patrick Abilon Fouamba. Je na commis du sous na carte à Londres, maman Alex Matoko, un grand merci. Je suis toujours là na carte à Londres. John Lily a en chair et en os. Na mosuni pe na mokuwa. Bayoka son, babelela me bayeba te. John Lily Atala. Henri Modogolongo, le véritable, le célèbre Canadien. Jean Chambaré de Motema, Mami Chamba. Bato nyonso bo soutenir nga. Maman Eugénie Kassai. Tantine Solange, merci. Maman Agnès, merci na bino pour na soutien. Mère Fashion, toujours toza wana de Nantes, ma mère Fashion de Nantes. Toza na wana. Blaise Baston, motema ya Virginie Baston. Claire Boboula, les mignons garçons, les baby fest. Eh, mignon garçon de Paris, cash money, quelque chose se prépare. On le dit, on va toujours saluer. C'est mort, c'est mort, c'est mort. Merci la Congo Température, merci l'équipe technique Mobimba. Eh, J'oublie pas Christian Mukendi Touré et à toi, Shadrach Discoret, j'étais devant toi. Donc, analyse Kitoro, caméra cachée. Merci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.